Bonjour pe bonsoir bandeko na ngai lisolo ya Congo tokoloba bosolo bosolo ekosikola bino nakokaki te nakokaki te fali nasala video mpo na sindika dokolo nakoki te nalobi o oh. Nalobi moto oyo nayebi ye malamu, Sindika Dokolo, nayebi ye, nakoleka na etando naloba bosolo. Yango ndenge koloba bosolo, Sindika Dokolo azali nani? Sindika Dokolo abotami na mboka ya Congo, Congo Kinshasa, le 16 mars 1972. Sindika Dokolo aza pe marie. Abali nani? Abali mwana ya Dos Santos oyo azalaki president ya Angola. Aza marie, azalaki marie, azalaki mpe na bana. Sindika Dokolo azalaki mpe na bana. Bandeko, tokoloba bosolo, bosolo ekosikola bino. Sindika Dokolo mosala azalaki kosala ezalaki nini? Azalaki na mbongo, me azalaki mpe na mosala oyo ye aponaka. Mosala na ye ezalaki kosangisa bikeko, kosangisa bikeko. Sindika Nyokola banda kosomba bikeko, kosangisa bikeko ya mboka Afrika. Yango nde ezalaki mosala bandaki kosala, kosangisa bikeko. Lelo bato basalaka bikeko na bandali wana, moto abandaki kotinda bato basomba bikeko, ah, akoti bato, bato wana ba ba perdre moto monene Sindika Dokolo banda kosomba bikeko miike mpo na exposition. Yango nde place abandaki koliela mosala na ye yango wana. Sindika Dokolo atiki biso na mboka Dubai le 29. Balobi akweyaki nde na mai te, akweyaki na mai. Tala liwa ndenge ezwaka biso. Sindika Dokolo lelo soko toza kolobela ye na mboka Congo, lelo soko nga moko Congolais nazali kolobela Sindika Dokolo, ezali tango Kabila, tango Kabila fils abandaki kosala makambo ya politiki zunguluke. Sindika Dokolo mpe atelemaki, alobi te, Congo ebongi, esengeli etambola bongo te. Atelemaki na ba Congolais mosusu lokola moto moko, babundisaki mpe pouvoir wana, atiaki mpe mosolo na miyike na kati ya, ya, ya opposition. Komona ye ya suka oyo nga namona ye bazala na Felix, yango nde ya suka nga namonaki ye na etando mpe abima ya suka wana. Eloko esengeli toyeba, Sindika Dokolo asutenaki mpe groupe ya ba jeunes ebele mpo na tobundikisa Joseph Kabila. Sindika akei atiki biso boye, to perdre moto monene, to perdre moto monene, moto ya mbongo oyo azwi mbongo na ye na kati ya bosolo. Ye nde Sindika Dokolo atiki biso, atiki bana, atiki mwasi na ye Isabel dos Santos. Soko akufaki na monduki tolingi oloba politiki, soko akufaki na maladi tolingi oloba politiki, me ye akufi ntango ake kosala ba plongeon soko nini na, na ebale kuna. Bandeko na ngai, mokili oyo ezali na suka te, nyonso ekoleka. Me ndeko na biso, nalobaki nakoleka te, eloko wana ekoleka te, tokolobela yango, tokobanda kolobela Sindika Dokolo, tokolobelaka ye. Atiki histoire monene, atiki pota, pota monene na mitema ba Congolais, atiki pota monene na motema ba Congolais. Vraiment tolela Sindika Dokolo, tolela ye vraiment, abundelaki mboka na moto, na makanisi, na mbongo, atiaki mbongo na ye. Ba collectionneurs baleli, bato ya bikeko baleli. Donc Sindika Dokolo vraiment abundelaki mboka, azali motu oyo akei atiki biso tolela ye vraiment. Congo tolela ye, tokanisa makambo malamu oyo ye asala, tokanisa na makambo nyonso ya mboka. Sindika Dokolo azalaki wana, azalaki mpe kosoutenir nyonso ebandaki koleka na Congo na makanisi na mosolo. Mposa na ye ezalaki akoma mokonzi te. Mposa na ya Sindika Dokolo ezalaki nde bato nyonso ba se retrouver. Donc yango nde ezalaki ideologie ya Sindika. Ntango Joseph atambusaki mboka mabe, Sindika atelemaki. Donc Sindika Dokolo azali moto oyo esengeli vraiment tolela ye. Tozangi moto monene, tozangi moto monene. Bokoyeba bosolo, bosolo ekosikola biso. Sindika Dokolo, Sindika, nakolela ndenge nini, nakoloba ndenge nini? Tokoloba bosolo, bosolo ekosikola biso. Bandeko nyonso oyo bakufeli mpe na mboka Etats-Unis, topesi bino mes condoléances. Bandeko oyo nyonso bakufeli na mboka Congo, Afrique, Europe, topesi bino mes condoléances. Bosabone, bolike, tokoloba bosolo, bosolo ekosikola bino. Tolela Sindika mpo na lelo, tosuki wana.